Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou-Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Mes amis, mes chers frères Tolobi Boé, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, hein? Mon amambe, mon amama, mambu maso, Tolobi mambu m'a changé, mambu m'a bouleversé. Tous à la liste sur le colali, boyo qui vendredi, batie couvre-feu. Yo, oza combattant averti. Tosa yango. Couvre-feu parce que ba rebelle baza na mboke be. Toko kota tina ba palais. Ba immeuble nyonso na loba depuis kala ba immeuble o ifongo makate. Eko fo. Oui. Ozomon. Soko yana ba kota kara butu na mo ifongo makate. Toko fongo la ngo nyonso. Merci à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Moamai Wakaninda. Le vieux Mukish, le vieux propre. Pour azokende na biso pas de caméléon. Toko tambola olamuki couvre-feu 5h ici. 5h30 au Bimi. C'est clair. Yo muto mela kama sanga, mela partir à 15h. 18h au Kati. Pour mona ka clair de makambo zokende. Bref po. Omoni mutu normal. Amela kama sanga partir à 17h. Pour amona clair de makambo zokende. Pour ceux qui ont comme la 19h, 20h, au Koutana, au Koutana, le Toshayot, le Missignon, IDPS vivant. C'est-à-dire, couvre-feu, tout respecté. 21h, Zonganandaku. 20h, Zonganandaku. Toko senga pena, Mukwantombolo Moamai, le ministère biso à Transco. Pour ne pas se l'équipe, Batrozo Senga. Babele linga la butu président Gilles Belela muko antombolo yoka biso et comme 450 bis bimisa 100 c'est la kota changu transport 200 francs bien 300 francs merci. Mais ça le peuple d'abord ba kondima yo ni ndenge nini sala ba œuvre to sengi tika bilembu oza véritable sisabiji bilimbo mwana mboka ya propre. Oto ebi papa na ye, papa Mukish. Oyebi to ebi mama na ye, mama Marthe Kasalu. Oto ebi pa na bango. Toko ya kotuna mama Marthe. Tele transport passe. Po bazo benga ngai. Etikali na kende kotoke mama Marthe. Yebi sa muko antombolo. Transport eza passe na cha. Na kosala nini? Bato bazo tungisa ngai.
na yango bobimisa biso ba Transco batia 300 francs mukonzi pesa ngai 2 mois ya ministre ya transport nalakisa nde basalaka mosala ministre ya transport 2 mois na kotia kolongwa zandu kingasanya suka 200 francs na kitisi kolongwa zandu tik ipel 300 francs mbudi 300 francs matadi kibala 300 francs soki batuni ngai mpona nini osali boye le peuple IDPS viva. Ok mes chers amis, tokolo bango na conditionnel. Il paraîtrait que Monsieur Kanambe a bimaki lobi na 10h vers Kiba. Il paraîtrait. Tokende ko vérifier. Na biloko na ye, na basani na ye, na Kiba ye. Na babuti na ye. Ayoki eloko. Alors, biloko nyonso banyama nyonso ezalaki na kenga kati ebele bazozonga na zo. Soki okei na zo etikalaki na bamakako oyo bazokoka kogrempe te nzala. Mais batie sikoyo bamakako ya minene awa biloko ebandi kozonga boye. Kabila yaki maboko pamba kozonga maboko pamba. Toyaki na mokili maboko pamba. Tokozonga maboko pamba. Lelendo ya nini Kabila? Na mokili maboko pamba. Tokozonga maboko pamba. Kabila zongi na buti na mbula. Yaki na mokili maboko pamba. Tokozonga maboko pamba. Kabila obomi bato pona nini lelo ozo akeyemo s'il fallait même bochapu na mukongo s'il fallait même na mukongo il fallait même na mukongo sikoyo okeyo moko ndenge nini otiki chala mwana wa oyoki eloko mabunda liyoko otikali ndenge nini bino bono bokosaki Kabila ke biso tokokufa na ye vrai ou faux lelo nazopupula nga nazaka matiere kaka boye oyebisaki Kabila tokokufa na yo nzela moko sikoyo omate avie yo moko ndenge nini bochef atikali ndenge nini Shadari atikali ndenge nini nemi mulwanya ne bokende na Kabila nzela moko oyebisaki tokokota na libulu biso moko pa nzela moko omoni c'est-à-dire baza bakorbiare basali tu Kabila bakunda ye bango batikali papa Kabila omoni makambo na banda koyebisa yo lelo obimi yo moko dolari si etikali na Kinshasa na bakavu eske dolari ya Kabila etikali te yango tolobi vanité de azalaki na biloko nyonso osakapare na babiloko nyonso ya mabundu fati yo kaka lelo orgamane etikali te por bapor nyonso etikali te eske bomoni Kabila matina avie na moto shina rambo na moto eske ake na moto omata nyonso place nyonso komona moto Kabila zwa yango yako memaka ngai lumbe omoni ke vanité de vanité tout est vanité koboma mutu te l'homme est sacré mutu akoki kolongola mutu na mokili te apart Nzambe. L'homme c'est un investigateur, l'homme c'est un rechercheur. Mutu aza mutu pesa ata aza liboma pesa ye respect vrai ou faux po mutu nyonso boma liboma komona bakokanga ye aza na bandeko na ye vrai ou faux topesa valeur na mutu. Dieu nous a doté la capacité de diriger le monde, vrai ou faux? Vrai. L'univers, l'université, le monde. Ça c'est le grand professeur. Apesi muntu ningisa. Muntu azana mayele aleki na ordinateur, mais parce que muntu ndani manyaka ordinateur. Vrai ou faux? Vrai. Mais na Congo l'homme est négligé. L'homme est devenu wagous. L'homme est devenu traîneur de rue. L'homme est devenu loukouniste. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut pour combattre le loukouniste? Il faut qu'il ait la bolingocratie, l'amour du prochain.
soko moni moninga zangi chemise koseka ye te zwa chemise mosusu pesa ye yo za nango ebele c'est ça l'amour mais na Congo tala ye azotambola pantalon toboka tala l'homme congolais ndeko tosunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mko Ntombolo Mohamed c'est notre frère likambo mangwe oyebi ya balobaka mvula wakaleja kaluma kwabo la pluie soki mbula ezo ekolakisa mutu nyonso epa na bango lelo Kabila makambo ye aluki epa na bango te azokende Tanzanie atiki RDC mais Félix ata mbula ebeti akende na lime ndeko to raisonner to soutenir Mukwa Ntombolo c'est notre sang. Dieu merci oza wapi beta biloko IDPS c'est viva combattant pesa biso vive longa nayebi déjà bozoko mitungisama parce que banda balobi couvre-feu mais ba combattant musu balobi pourquoi mokonzi mboka alobi yango to en décembre combattant zali pour l'intérêt anga na yo IDPS c'est viva Fachiba combattant toyebi so ba surtout maman na biso botenga ba mapa kotambola na carte na yo a partir ya lelo même combattant tambola na carte parce que tu es quand même au Komona okobenga biso président bakanginga itala bopoto binde botungisaka mais to sengi otambola ata na carte soki batuni yo olakisi ka so na carte na ta parti tambola nango na poche et ça très important IDPS c'est vivant parce que lobby chef de l'état Fachi Beto Mukwa Ntombolo azalaki na réunion na ba généraux par rapport à Yanine pour na état d'urgence oyo parmi biso tozo senga na Fachi bauti kolobete état d'urgence et za la partie ba ko libérer ba to partir ba 5h mais to sengi na mokonza mboka ndezo banda partir à 21h basuki sa ata na 4h baluka moyen bato babimaka to sengi parce que azali na biso ya liboso mais to banda cause l'information même na 3h parce que poto yeba parce que mokonza mboka esa bango nanu bazwa nanu ba o to bengi ba décision ya makasi te bazala ne fisque ba peser nanu ne fisque ba yeba na ba moyen a fait moyen koluka moyen bato akenda kozwa mwa kwanga mwa lipa ba esuka na o to bengi na 5h te IDPS c'est viva combattant na koyebisa yo na minute politique combien le combattant na zo ka te pesa nga vivre longa combattant na émission politique na minute combien le tombolo loboko likologa nga ba Fatima papa na ebisi bino lobby ezalaki sombela bisakala na S Mobimba l'air tozo loba FARDC azui contrôle oyo tobengaka ya S Mobimba parce que balobi muto ko bouger te papa awa bazo ebisa yo badongolo misu bazali tuna bana changu lobi bakanyi muto aliboma na téléphone na ebisa yo na ba mbongo ya sika ebele na ba mbongo ya franc congolais ya 20 000 francs na ba tela pa ba 200 na ebisi yo awa na kin eza déjà miné tant bozo ka Chadel azolo baete biso toko paralyser mboka oyo Kabila ayebisa biso na bino o soki coalition FCC cache kufi mo kozonga musima pendant 50 ans combattant to lingete permettre basa la bouclage pour na kozwa bato mabe parce que soki lelo yindi po soki lelo yindi mais lelo lobia oya wata la vérité to lingete carte nyonso FCC a préparé qui était pour être tout ça basala oyo to bengi insécurité na ville à Kinshasa et na ville à Kinshasa et ben moyen à échouer IDPS viva la gina le baron logo la kitete là IDPS viva combattant d'élite ah wana minute oyo tozo benga Fachi Beto l'homme de Bic Rouge azali ko emboîter les pas comme Jésus-Christ de Nazareth parce que nazo ebisa yo oyo to bengi gouverneur ya Katanga azali awo oyo to bengi ya Lualaba et oyo to bengi baye awo par rapport à nini opposant oyo azalaki ya Zambie azali awo balobi bakosambisa ye parce que ndenge nini parce que tolandi na oyo to bengi na Zambie bazolo baboye ne fils que kokota ki awa basignaki même badocument na état kotaki na ndenge ya mafia cop na bango ezalaki na Kabila ba créer oyo tobengi rébellion ba créer des ordres
parmi bato na bango bazali na Kinshasa toluka moyen tokende na dialogue tobanga tout papa yango nayebisaka bino lamuka na FCC bazali eloko moral papa bakosa bino te président Jules ayebisaki bino lobi awa botala ndenge bayambaki bango epai ya envoyé spécial ya nani nani oyo tobengi mese Tibor ayambi bango 3 personnes oyo tobengi ndeko oyo Nehemi oyo tobengi Muzitu apa Muzitu oyo ndeko Fayulu bayambi bango 3 personnes elakisi ete bazali nzungu moko papa nauti kona na déclaration ya Nehemi alobi boye lelo azo démissionner UDPS viva papa nazoyebisa yo na Sénat lobi ezalaki kita tamwe mwamba bapreparaki ete parce que na minute oyo bazojoue oyo tobengi bafaire courant mais nefiske lobi ezalaki nefiske tamwe mwamba bakotisa huis clos baluka moya baya kokotisela ye oyo tobengi bapétition bauti kosinye mpo na ye tamwe mwamba ke akotisi oyo tobengaka bureau conjoint ya moke aya po nefiske akontrole tobengi basénateur papa tamwe mwamba zulumbelumbe komata nazoyoka te tamwe mwamba zulumbelumbe awa bayebisi tamwe mwamba boye tamwe mwamba me nasepeli parce que alobi ngai moko botika ngai na démissionner parce que asentiri ete moto eza koya tolobaka ete UDPS ezali machine ya po otumboli faci yokola kona komata baso na ncho obebi banozo na nyacho bisiko ozali yebe papa nazoyebisa bino PPRD kufi na minute oyo kolungwa Nehemi papa mutu balongoli kolongo te balongoli ye merci président bayebisi bino clairement Nehemi na minute oyo aza ya kolungwa papa mutu lokola oyo tobengi Ngoi Kassange mwana mwasi oyo tozobenga mwana mwasi aza na mama na Chibau soso abwaki maki azwi adame maki na ye moko ande akozala na parole akoyebisa biso même yo combattant oyo tokoyoka ye oyo tobengi bazalaki na poids politique na FCC lokola bashadari lokola bamina bango wana balungwe mutu atikali lokola oyo tobenga mutu aza na Chiluwa aza na Chibau Ngoi Kassange akolobela biso na bino nini awa ya biso yovanda calme Kabila atiki bango nesanga bona na ta ba interview ya Ngoi Kassange bazotuna ye na media balobi Ngoi Kassange Kabila ye wana kei mais bino bokomi ko organiser te Kabila mutatikela biso mukanda papa soko landi Jeannette na minute botala ata na palais du peuple botala Jeannette akomi mawa alobi bino mutu bosali po te bakanga ya na ngai papa kobosana te toyebaki Kabila azalaki na bacorbillard wana bakenda bazwa baprésident batiki bango na libulu corbillard ezongi mpona kozwa mutu mosu papa yango nazoyebisa yo dossier ya désespoir etelemi papa oyo tobengi bamembre ya CPI baza na ville ya Kinshasa balobi tous les procès oyo ya bamassacre oyo bato basala na régime oyo papa etelemi na ndenge kosakana te bouti kolanda bino moko toyebisaki bino Jatini Ngobila amata kita ya ye musala umukama te biso totindaki na affaire ya Yumbi omata na soka te est-ce que biso totindaki na affaire ya Yumbi na minute oyo toyebisi bino politique ekomi ele awa mikolo oyo tobengi babukumesa nyonso ya FCC bakomi kokima babiro awa nayebisi yo babukumesa nyonso ya FCC bakomi kokima babiro yango toyebisi yo kobanga te combattant on se néglige parce que na minute oyo tozo remplacer babulukumesi na biso nyonso toyebisa bino cette fois-ci awa d'ici bientôt flash informateur azobima sur le terrain yango bayebisi Lukamba mi démissionner déjà soko démissionner te bisiko ozali okozwa Chikumbushi ande papa Chikumbushi salisa yango parce que na minute oyo yo faut pe o aider ba soldat tambo kita na cité na yo papa omoni muto oyo otali zolo na ye ezo comparer na yo te po toyebisaki bango basomba deya baglace baluka moyen bafinaka zolo parce que biso bacongolais toyebani na bazolo mais soko omoni muto aza compliqué toyebisi oyebisa bambila oyo tolobaka njoko olobi ndeko avandaka azali njoko etu voilà papa nayebisi bino militaire atuli eko mbororo nimbo apa njokwe bino papa nayebisi bino na minute oyo place ozali na cité bato bakomi obanga mais toyebi bien tokolokota bango lokola maye na mbinzo yaya nazoyebisa yo oyo tobengi Maweja Junes nauti kolanda na Kasai oriental
merci na maweja Junes na ndenge oloneli bandeko na biso ya Kasai Oriental oloneli bango bilanga parce que babanda kolela système wa chime na minute on weka sanchi aloni o tobengi masamba kote maweja Junes weka sanchi azali dokimunde papa na ebisi bino molimo weka sanchi koteli ngai nasengi pe ebima na munoko na nganda ebima na munoko na nganda biso tozo soutenir maweja Junes na minute oyo kitoko papa na ebisi bino na minute oyo bozala calme parce que Fachi Beton l'homme de bic rouge alobi ba congolais nyonso toya na mesa moko po ete tosangana po ete mboka avancé yango Holandi awa tozoloba baparti ebele na FCC bazoya mpo na union sacrée yango mikolo bola na même na saisai azobelela alobi union sacrée yango tozote kombata nazoka te union sacrée yango tozote soko okoti na union sacrée te otikali libata libela merci combattant mpo na lelo ngai na soutien tobeteli président dia merci maboko makasi papa topesi ta information boye fo ntongo wajaka ye atala maboko boye to boye te UDPS viva UDPS viva UDPS viva bonjour lisusu papa na ngai en tout cas naza lisusu na esengo lelo kokutana na yo slogan oyo toyemesana nango ezaka ya Fachi Beton boye to boye te puisque lamuka F soso bato nyonso tu wana bameki kotombola beton bakoki te bango nyonso tu la mwisi yaza Fachi be mukishi be mukontombolu be romai be le grand esprit be Fachi be yaya azoyebiso moto otelema na distraction yebake awa il faut tombola Fachi be kasi bazoloba makambo ya bien Fachi azoloba te RTNC bazoloba te o ba presse bi banini bazoloba te siko awa nde toyaka totombola Fachi be tokomi otindika puisque yo soko oyebi te soko okoti na biro ya Félix kobima ozobima okomona na mire wana bakomi Fachi be siko beton wana balukaka ngo na présidence bayebisa président Jimaka répondre beto balandaka moko atombole moko alobaka Gilles nana alobi te nazolinga nayoka Gilles alors kozala na distraction te c'est à nous la victoire nayebi te information bozela Fachi be yoka Sénat wana siko na Sénat puisque faut tobanda information oyo ezoluka Alexis Tambwe Mwamba promet de démissionner. C'était au cours de la semaine de clôture de la session ordinaire de septembre, le mardi 15 2020. Dans son discours, lui-même, puisque Bocholanda a démenti Rango, mais lui-même, discours, ce qu'on 8 ans, le discours il y a Tambwe Mwamba. A sali le 15, c'est un certain mardi. A sali discours, moko liboso ya ba sénateur. Yé moko alobini. Donc Tambwe Mwamba, dans son discours, il a promis de démissionner dès la réception de la pétition contre lui et son bureau. Selon certains sénateurs, la pétition aurait déjà réuni plus de 70 signatures. Tobetena ba sénateur wana maboko. Bango bazalaka 108 plus Hippolyte Kanambe bakomi 109. Osalisa biso ba débat bomoni ya Kabila fandi na Sénat. Mais kendo yebisa Kanamba ya siège na Sénat. Ngonga ngoyo bato basala ki ba débat na télévision. O Kabila yona na Sénat toujours papa. Mais bakende na Kolozi et puis pour votre information. Ba tu peux savoir information il y a ambassade ya Kiba en République démocratique du Congo Fachi be. Yoka yango. Puisqu'à alerte yebisa bino makambu, bino mona neto ya ko beta masano. En coulisses, l'ambassade de Kiba en Kinshasa vient d'accorder un visa long de séjour à Hippolyte Kanambe. C'est le début d'un exil. Chinois et Bisaki Binoa Eza Alessare. Bayo. Omona Sikoyo Kanambe na République na Kinshasa. Lobi Olandite Baotio Kanga l'un de Kabila na aéroport. Alingia Kende na ba bien. Puisque ndenge zana Kabila
aza muto aza kosala ba mafia belé à travers même ba gouverneur Jacques na Otobengi Richard à part nanu ko soulever drapeau ya kata katanga aza pe cité na mambotali minéré donc mongo nyo surtout ya minéré ezala même ba minéré bango bazo sangisango bazo kende ko pesa banque moko o Kabila ya bénéficiaka. Il faut comprendre lobby m'a pesi biso information boye. Un avion Illichim intercepté avec des biens, hein, notamment une voiture pièce rare. Bugatti plusieurs Bugatti. Bon, Bugatti ça veut dire marque à voiture. Le bien ça pièce rare. Il y a un muto yemba que ingratitude chalamwana. Donc mamana. Kanamba ya so landi Moïse na discours na elengi alobi na taliba mususu ndenge bazoya na babot na balipapa mais yoka lelo Kabila za na pièce rare oh il fallait que kende place ya zali yoka Bugatti et plusieurs objets comme montres de luxe et autres biens de grande valeur. Donc ezali aller sans retour puisqu'il faut bien comprendre que dans l'entretemps makambo to yebisa kibino et Koki, un proche de... Voilà. Et puis l'un des proches, on a Ebisa Kibino, on a Linga Kima Kishasa. A Kende ko rejoindre na Babilo Koana, Zoa Kombo na puisque Biso toza pièce contre pièce. Monsieur Pascal Nyembo. Fatibe. Pascal Nyembo a Kelobi, Bamonika na aéroport, monsieur Ya. Ozo Kende wa? Otende zabo ifona memela Hippolyte Kanambe babia ezali nde bakangi avion batali na kati voiture de luxe pièce rare na ba montre à valeur na ba bilo mususu na kati kuna nde batali monsieur la kisa biso ordre présidentiel puisque na sina ebisi bino awa tous les classiques basi ba pesi même information na DGM yango na ebisa bino Mike Kamer a salaki RRT, il y a causé même américain pour déposer bango na DGM. C'est pour vous dire que pour le moment Kassir Morote à FCC à Kobima. Preuve tangible nenen koul le loi sawa. Azolamba fufu le rôle à Mabunda. Bomoni Mabunda a komi ko s'occuper na basani. Basani longoli ba travailler nyonso. Ba travailler nyonso to bengani bango. Ya wana te sakabino. Basakana na machine politique te. Bango balongoli Jamaka Kabunda mais biso to longoli Mabunda na bureau na Yemobi Fatibe 7000 militaires déployés à Kolosi pour sécuriser la fuite de Hippolyte Kanambe. Ça sent très mal. C'est ça 622. Donc nabanda ko yebisa bino mais c'est Hippolyte Kanambe soso abona Kabila lobby sénateur moko a confirmé que notre monde mutu na biso akei moyen zongeza te mais lobby déjà va suspendre et puis pour votre information guerre ezana yango moko na kati ya Otobengi FSoso puisque FSoso to yebisa rabino Chilombo béton donc cela veut dire Fati champion du Congo azui la Muka azui FCC abeti bango kindobi yana moni Martin Fayoulou otoye on a ebisa kibino vice secrétaire ya ONU secrétaire général ya ONU madame Amida Mohamed alobakini il n'y a pas aucune crise en République démocratique du Congo mais bango balia kimbongo puisque Fati vous devez savoir une chose il y a vision na eza ya peuple on comprend de yemoko alobi que non na moni que coalition moyenne continue en ezate puisque ça na Otobengi na objectif ya ba individu yo banda oyebisa biso kingakati comment ça fait que kingakati place ya puissance ya Kabila longwe wana akekolozi Kingakati atiki Kingakati obino nyo sotu wabana yo Kingakati merci président Kabila Kingakati atiki Kingakati akekolozi okende ko visiter kuna kule maboki na kona mutu na sherina na sera kinga donc awa facha beti bango kao debout mwana muki shazala kaka muki shi papa Félix aye pona ko sauver mboka siko vi ke bato bazalaki tout autour na ye bazalaki ba miibi ba mususu balingi baboma ye ya wana omonaki Jida alinga boma Jésus mais yende mutu akufa liboso ya Jésus toujours na kati actualité politique
Nord Kivu, 3 rebelles ADF tués et des armes récupérées par l'armée à Beni. Les FCC en guerre interne, ils ont fait une lettre à leur autorité immorale en les demandant la démission de toute coordination. De Ebisa Kibino. Kabila Sala erreur. Niki Anglais Aloba Nini. Aloba Boye. Kabila Sala dans la majorité de Kobomisaye. Alors pour le moment, il faut comprendre. Awa tozana posa Kabila lisusu te tozana posa Kende fatia sala musala lolenge longo bani ya wana yoki alobi cash mupanzi koto mupanzi le mien affaire Kabila linga sala il fallait loba je prends congé de FCC le col à Mobutu aloba eza boyote doyen alors OK il n'a peut-être toko comprendre mais vu qu'atingama toujours combattre Fachi ko sala ba kabal pona ko boma Fachi ya wana comprendre tu lombo pe alobi aza pena donc il kostengana tout d'abord tribunal pénal international. Il y a un Ebsibino, Bamaramio surtout il y a un crime et bandit déjà. Yumbe et bandit, comme on a sa poune et Togoki déjà. Alors pendant que Kochité, la population de Tanganyika demande la sécurité de notre frontière. Donc la frontière de Kavivira. Et il se demande pourquoi notre frontière avec Burundi est bloquée. Tandis que la frontière il y a Otobengi, RDC na Tanzanie est ouvert. Il faut comprendre le Kowana. Bande ko Tanganyika puisque bango balanda biso balobi bolo bela biso. Frontière na biso mususu eza sécurisé. Alors to moni côté mususu ya frontière ya RDC na Tanzanie yango eza polele. Alors côté ya biso ya RDC na Burundi eza bloqué. Même ceux qui eza pona ba raison Covid. Alors pourquoi pas pe na Tanzanie? Alors bakaba les alliés. Yango na lobi baza ko senga ete ba frontière nyonso tout ya côté ya Tanganyika eza la mieux sécurisé. Jean-Pierre Lacroix à l'est. Jean-Pierre Lacroix a na musala na ye puisque ya za mutu akimia. A lobby naza ko déployer Otobengi ba soda sikoyo puisque ye moko akutina na Otobengi na Iziro. Déjà Fachi a sali déjà musala sécurité eza kuna peuple aza na kimia. Alors Jean-Pierre Lacroix a lobby que non ngape nazo ya ko déployer batu na ngai ba sécuriser population puisque tozo ya na vision ya Mukontombolo Mukishi. Toujours dans la actualité politique, à retenir. Ne touchez pas na Kachine au Bakomi musée Laurent Désiré. Kachine wana kosomba te bolandi Mukontombolo moko lobi, il faut to la couvre-feu. Alors couvre-feu wana yo habité. Ça a été toujours pendant la fête que les enfants de Dieu ont été tués. Alors azako bangela yo, azako batela yo. Mais mesure mususu ya ba yo moko talela ye. Voilà. Talela ye wana c'est le président de la République. Na ba fête abonde ba luka ba sala ba kabal. Alors il faut comprendre ndenge ye moko alobi, il faut landande mu konto monde azoloba. Alors nga la pesi yonde Otobengi briefing. Omoni Kachine ya oba komi musée. La fondation musée Laurent Désiré Kosimba yangote. Jeannette Azolia Ngombongo na Rwanda est empoisonné. Pour ya koboma ba Congolais na kati ya République démocratique du Congo. Jeannette Kabila. Donc bino bobenga ke Jeannette kombo na ana katukula. Kashina na bino uti Rwanda. Kashina na bino uti Rwanda. Tokolata ngote. Oya Jeannette Kabila. Biso tokolata kashina na biso mi balé 500. Ya baptiste. Oh bazote ka mi balé 500. Donc ana katukula. Oh bino bobenga Jeannette Kabila. Kombo na eza an katukura. Ana katukura. Katukura. Kaputula. Azui mbongo na azui Kachine ya Rwanda empoisonné pour baya nango boye bakomi musée Laurent Désiré. Donc ana katupura azui yango pour ba pesa ba Congolais ba ana kaputula to sepelité. Ana kaputula to sepelité na ba Kachine oyeli biso. Tokolata oya biso mi bale 500. Ndeto lobi boy bana kin. Tala oye koya kolata Kachine ana kaputula te azarwa biloko mboro awa sikoto ebisibilo bandeko na ngai eza ba mama moko na kati ya France mama Brigitte Mwanzakabeya balandaka biso chaque jour en directeur siko aza na association na ye Fatiso solution c'est-à-dire avec kopesa biso solution mama Brigitte avula C'est viva! Viva! IDP! C'est viva! Viva! Lumbe lumbe! Lumbe lumbe! Mwete mwete! Lumbe lumbe!
na biso bandeko ezali biso toye awa tozali bapaya te nakoloba toye na kati ya ndako mpo atako tovandi na mikili yango ya poto nazali mama Brigitte Kabeya mama ya Fati Solution mpo na nini topesi kombo ya association na biso Fati Solution mpo tolobi te Fati azali biyano oyo nzambe ayanoli na mboka ya Congo. Fati azali biyano nzambe ayanoli na Congo. Kongomani toleli mingi biso oyo tokima mboka oyo tokenda mpona esengo te awa tozongi mpona nini mpo mokwantombola apesi bango moto lokola bakei biso tosala nini tozonga totonga mboka na biso tokopesa bino longonya bapapa na bamama mpo bitumba oyo bolongi yango Kabila kini pona bino parlementaire debout nde bokimisi Kabila bamabunda bino nde bolongoli président Gilles Mobali ya mabunda sikali bato oyo F soso F taba F ngulu bino nde bokimisi bango mabunda ye wana akeye président Gilles Mobali ya mabunda yeyo po bitumba balobi tolongi bokonzi toza nango kozwa bokonzi ezalaka pete te nde lokola tozwi yango tosala nini tobatela liso na bango liso likolo ya liso bamama liso likolo ya liso batata nga nalobaka otumoli Fati otumoli bamama otumoli Fati otumoli bamama otumoli Fati otumoli bamama yango wana ezali esengo kozala kati na bino tokopesa bino longonya lisusu tobundi tolongi tokoba po mboka oyo ezali ya biso tobatela mukwa ntombolo nga nalobaka nazali mama na mukishi mama na mukwa ntombolo mama na mutumbula ezali boye tobatela mwana moto oyo asimbimaki abatelaka yango Fati ezali likio toyali na yango tobatela ye atonga mboka bandeko na ngai oyo ya moke ya koloba na bino yango wana lisanga oyo Fati Solution ezali parti politique te oyo akosepela totamboli totonga mboka tozali bakongole mangwele toyali nango eyali ya solo bandoki libanda mabunda libanda tabomomba libanda shadari libanda bango nyonso libanda c'est vivant. Sans plus tarder, Tolobakawa, que les médiocres dégagent. Que les tueurs du peuple dégagent. Les lots va dégager, tout va dégager. Va dégager. Ils sont des Congolais, ma belle ya Congo. Yoka, Kabila ke pambate. Soko mona Kabila a à l'aéroport. A voyager moyen zaté. A kene chikafa moyen zaté. Fati Béton a tchela qui est papier. Oli Kobima signé papier oyo. Na longo na ba faire politique à Congo. Na longo sur la scène politique. Biloko nyonso na yibaki ya ba Congolais et sengele itikala. Olingi Obimi. Soko boyi combat eza à guichet fermé to kosila na kaka. Akeboy. Surtout maman na munduki tango ayoki keliyoko na ba oyo nyonso balandi esima kaoho
debout. Makale Kale, Kabila Lobi, mais l'affaire est devenue sérieuse. L'affaire est devenue grave. Kabila Lobi, ah ouais, comme maintenant sauve, qui peut assigner document wana na lombango. Zele fungwa makate, c'est nini? Maintenant bamboro nyonso batikali bangu na maboko alei la zerugi. Oh, na Monisco. Oh, tolandi mokonzi mboka na discours na ya lobi, j'ai supporté les humiliations et les injures. Mais moto oyo abanda kotindika biso to sakana na mokonzi mboka. Lelo bofongoli ezela akende biso boche biso balobi momiye bela moto na moto aye basor na ye donc ezalaki fayulu mozito na groupe ya bamwilanya nde bakenda kotala leila zerugi il de passe viva. C'est pour dire que eza bloque cadena bango toza na bango ao bango nde bakopaye pour casser bango. Yoka mena munduki ya cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle a compris qui j'ai na bango na bureau d'âge au moni na assemblée nationale. Basala qui j'ai na kester wana qui a tika la kaka na état ya maladie. De telle sorte que celui qui tient bureau oyo et pour remplacer Mabunda bazala toujours na liste na kati ya nzungu wana. Yango wana cour constitutionnelle a beti munduki alobi boza wana. Jusque à nouvel ordre. Binonde bokocha bureau ya sika. Binonde boko yamba premier ministre ya sika na gouvernement ya sika binonde boko vandisa yango tango même mokonzi mboka kalate ao bake déjà vacances mais mokonzi mboka akobengisa bango na session extraordinaire bakoya po ba voter budget bakoya po ba vandisa bureau wana ya bureau définitif o eko remplacer Janine Mabunda wana nde mbata mosusu bazwi mbata mbuta kawo lisusu bazwi yango wana de pese viva bakasaki baza bato ya mayele mais okande mayele eza nde mopanzi oyo bango bakoma bazoba kaka chaque jour fidélité à l'autorité immorale bomoni moto mandefu ese koma salite ezobimisa na solo bampuku ya mike bazokwea kuna sikoyo okende ogumabela moto andenge wana oza mwana ya bilakeli na mayele nyonso botamaki nango donc tokoya kosila en désordre bango moko badépose bango moko o la main c'est-à-dire est nyonso wana toyebisaki bino mokonzi akoki jamais kokamba union africaine sans que kimia ekota na mboko parce qu'on ne donne que ce qu'on a yo koki kokoma mokonzi ya Afrique mobimba omemelaka bato kimia oyo na ndako na yo kimia ezate la paix commence avec nous bisika torutaka na bandako mais soko ruti na ndako oza na kimia te kote nyonso ozokende foin eza défaite yango wana omoni au jour d'aujourd'hui Jean-Pierre Lacroix Azawa il est venu imposer la paix yango wana oyoki na maloba ya mokonzi ya mboka école de guerre ebenge rwande wana tala bazolo na bango rwande wana aleli lisusu mpona couvre-feu batikali kaka na miso kaka mpona kolela batikali kaka kolela matanga na bango ekosila mokolo nini il ne passe vivant mokonzi alobeli école de guerre France a réagi États-Unis a réagi balobi eza solo tozoya kosala yango na kati ya RDC parce que Fati Beton toza na yo na oyo tobengi partenariat privilégié gagnant il ne peut se vivre yango wana bakoyokana matoyi na bango moto oyo basakanaki na ye Fati Beton oyo asalaki bango je kizengi omoni ndenge mena manzaki bando bima landa na badiscours nyonso elandani oyo mais ya misato mpe ezali ya Noël mpe na bonne année ezali bazolamba yango ezali donc c'est pour vous dire que oyo avimbanaki boyo pièce contre pièce yango oyo bokolapa il ne peut se vivre Fatime nazochite na likambo ya couvre-feu l'état basakanaka na l'état toteya bandeko nyonso oyo batikali parce que nayoki bazoba banini batikela biso bamakambo ya bamaladi wana mindele wana bazokufa mpona coronavirus à cause ya masumu na bango natuni bango masumu oyo bandaka nango na ntongo ti poko oyebi yango sikoyo mondele nde aza na masumu yo liboso na Nzambe tu es saint bakangi minoko ata moko ayanolaki te
eloko ya mibale lelo bainfiltre baza na mboka soki leta azwi responsabilité na ye te ya kobimisa bato wana libanda kokanga bamosusu soki eyindi yo na ngai tokotya makolo awa mwana na mwana engana yango wana toteya bango ignorance eza liwa ya ndambu te ignorance eza liwa ya mobimba alors batala nsima bazonga bato idps viva tombola loboko ganga ba ganga isusuka oyekoya tokobanga to tokobangisa voilà Fayulu PPRD babalani oyo mokonzi ya bapine baoyo batueur bassassin mais babalani mais sikoyo mutuna etunami opposition ya sorte nini bokosala parce que baoyo boyena afdel bobeti libaku na zelu oyo na bokonzi boyebi ata position ya opposition ke basalaka yango ndenge siko oyo Fayulu azobungisa réseau siko bokosala opposition yango ndenge nini parce que Fayulu azobanda vérité de sur quelques minutes après abosani vérité de sur o minembwe akoti na balabala abosani minembwe ekomi bapine opona bapine na ngai na kosie o naza na bino awa siko oyo réseau ezokima baoyo batuer siko opposition bakosala na mboka awa eza opposition nini yango wana Faci aza dessus parce que na discours na ye ya année passée sur l'état de la nation asengaki que j'aimerais avoir une opposition responsable oyo que soki bazo critiquer nga nazongaka na nzela te nasala nini nazongi na nzela mais siko lelo est-ce que opposition responsable ezali tozana bamalewiste le ventriote bato baza à la recherche du pain bazoluka nde lipa lelo Steve Chivwata azofetola mbanga na ye Steve Chivwata azofetola mbanga na ye abana koluka nini lelo lokola azwi yango akangaka monoko tasali nini mpona lelo abo conteneur yango tozosala adi londole Feli Mosengo Feli tozosala conteneur voiture tozotina na Kisasa carton ezokine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo kotina na Kisasa te prends pas la tête yela bisango charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon oteki c'est parti. Donc, besoin vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à la semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que vous allez au Félé, et qui, kilo, vous allez contacter, vraiment, besoin contact, vraiment, dès que le baraka, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, qui aident, tout le monde, chinois, dès que vous allez, vraiment, ils allaient, ma lame ou mingi.